bonjour balandi ya tento promo tv na global top tv lelo tolali tolamuki na cote d'ivoire ferre concert anilé avec tento promo akopesa biso mwa baprecisio na ba resherche asali tomeka ko éclaircir opinio na oyo ezolobama bamisusu balobi fere abangi mpiaka aanilé concert bamisusu balobi producter babebani na fere mai mituna ekozala ya ngai bareponse mpe éclercissemet avec ridolphe kosa tenton promo tolanda bonjour tento promo bonjourthéohile <coughs> <coughs> monganga letelo eza ndenge nini lisolo oya lelo mpenza ya fere egola bato baleli bamisusu basepeli balobi fere asali mpiaka yo yebi kaka ka wana kuna babeti maboko bamisusu baleli ba balobi fere egola concert anile mpo na nini pourkui bakebabebana ba na producter baecleciseme ezali nini na mokuse na kotikela yo temp os explike mai mm -hmm. oyebaki foexplike biso bien mpo soexplike te nakobanda kokta na kati <laughs> po opesa susu rponse ya malamuo cangeaoeaa parole d'évangile on va seulement réfléchir à haute voix pour toi na pour ça vraiment ba ba la na biso bazala satisfait pour bazana pour ça ko ba vérité merci beaucoup mingi mingi vérité ba wé ba ngopé ka awa merci beaucoup tes films maintenant okay. okay. maloba nayo tes films nga ngalé telo merci c'est ici l'occasion euh, avant de bandana ben préciser d'abord très parce important parce que chaîne na biso ou bien philosophie na biso ezala kayako informer au moment opportun qu'on recadre, qu'on dénonce, qu'on Ici, maintenant, nous venons un peu recadrer les choses par rapport à ces petits débats où il y a et Bimalelo concernant l'annulation. Il y a un deuxième concert qui a fait là, dans mmh. Je commence à Abidjan. Je commence par préciser à haute voix annulation, il y a un concert, pardon, annulation. unconcert pour un musicien ea pas forcément lié na miakalà nous devons être d'accord parce que ici on raisonne quand même l 2 dnannulation 'or ea ka lie te o oh, bato bayeeyani Et Très bien. Précision mise au point non ça y a les de yanguana. Annihilation y a concert, et ça pas forcément manque y a professionnalisme. Le monde, pas forcément, mm. ça peut être manque à professionnalisme, mais toute annihilation du concert n'est pas forcément manque y professionnalisme. Nous allons les développer ici. Ah, le poser caca. De... a ba base al ba -so -e fali i poupa emperer 4atreca concert programmé au canada a nila concer uana pas par son producteur mais par lui il a écrit cher fan il s'est exquisé pour lui les conditions administratives n'étant pas remplies on il devrait voyager au Canada avec son orchestre au grand complet. Par le fait que l'ambassade canadienne à Kinshasa a refusé d'octroyer quelques visas à ses musiciens, l'artiste en carrière solo, vous savez bien la carrière solo, ce qui veut dire, je ne pense pas à un musicien... akoki ko anile concert 1 misicien ya carriere solo akoki ko anile concert mpona bapesi d34 musicien te visa te parceque na musique professionnel on travers sur les notes don michael jackson qand il voyage soki bapesi solicite na ye visa te isekoma palier parceue lorganisation ya concert ekotakabanger Il est resté professionnel, il est resté grand musicien. DJ Arafat, na Sénégal, il a même été, bah même, dans un hôtel. Concert annulé, raison avancée le producteur n'a pas rempli les conditions. Et le producteur, il y a DJ Arafat, le Sénégal, a foutu même pas dans la chambre. Il y a DJ Arafat, bah pour quelques heures. le même budet araat concert na boake stade plein l'artiste annonce le concert etànile parce que le producteur n'a pas rempli les conditions la chine suivema la télé achange kutenae osalalive na tv moko je n'ai pas besoin de citer d'autres concetpesa ba, bacondition oyo esa lie soit producteur soit nini kofi olomide àpart oo ya image attendi na côte d'ivoir il était en guinée kofie annoncé il ne pouvait pas ya kobeta conser wana les conditions pour lui n'étant pas rempli ya pas plus tard que hier ou avantier na dala l'artiste fali oua afailli interrompre un concert parce que l'organisation sur le plan sécuritaire a, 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 a voulu faillir soqui fayoane continuaqui tongai to mona l'artiste falli poupa arrêter le concert donc bref annulation ya concert eza pas forcément professionnalisme et pas forcément piaka Pour revenir, Naka fait Ferregola, mm. Après avoir traité l'information, après avoir fouillé, j'en suis venu à la conclusion selon laquelle, que, oui, c'est vrai, le communiqué que fait a, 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 a fait passer sur ses comptes selon que le concert a été annulé pour manquement d'engagement par rapport aux producteurs.

na kna d hoèsele concerteteni lartiste di, di mm. Nathalie, na za, na za ebi, enpe, e le producteur naasakokisi baengaement na ye te di cté d producter yasilence premier indic natali dxème élmt nazalaka moo ya amya organisation ya basctacle naybi mpe ba vénemet ndenge esedroulakaepuio

Bazar il y a causé motivé Baya pour et il aime le chanteur il aime la rumba pour eux ils doivent soutenir mm. les artistes deuxième élément Ferrego bénéficie quand ben même support sonorique ou, comme album t actuellement auto bénéficie na quelques éléments à coudre surtout la chanson regarde moi avec euh, euh, son, son concept français parmi côté les a consommé, Côte d'Ivoire. Et j'ajoute à cela, Côte, il n'y a, a pas un pays en Afrique qui aime la rumba congolaise que la Côte d'Ivoire. Ça c'est vrai. Je suis tenté même de dire que les Ivoiriens sont plus rumbistes que les Congolais. Et puis, faire égo là c'est le plan projection. Son aujourd'hui premier concert il y a Sofitel Hotel hein to sali ata ata projection pour un concert il y a VIP Oyo ils là qui va répondre positivement Je ne sais plein si bambia qu'a les images sont là sur les chaînes na mm bloquer -hmm. mais les gens ont répondu et ils ont communé avec l'artiste na na concert VIP rleentantorganisateur de spectacle lya pas un concert plus facile que baconcert populairecncer paskv arce que l'audience est capricie elebie est cher laccès nest pas dédié à tout lemonde onc soqi fr alinga sala mpiaka elingazala nasitel tel asali mpiaka e na palais de la culture nde ekozalalsu entre autre lautrelcôte anger les prix du billet na sophitel le prix a nange de 30 à 0 fran cfa na, -na pa de la culture çaanange de 0 5ele l cher cétait 200 puaamphithâtre ace de la culturpâje ne vois pas les ivoiriens assoifes de voir l'artiste A yewa na lelo na VIP ils ont collé un inter mou payamo outi un inter ayé un inter a sali plein na parking a, na onter a tali plein mais boya nae na e ou ubia na sal mogo soki na njili ubia bien na palais du peuple et ça l'ampia ca au point y'a y a quoi annuler concert ça je dis non ça je dis vraiment non ceneske mopoint de vie et natali bato bakoloba promotion ce qui est vrai promotion les gens confonden beaucoup de choses promotion eza kokende pas forcement avant eza ausi kokende pas forcement na retard dailleur le concert de cofie olombile ya tanzanie ekokotela biso na terse oyo tozo développe

TV na bino mikoloana nion c'est comme cassave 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 et sikka même toyeba banzembo ba yvon chakachaka we manje ambe exact que pas beta en musique mais ça pour ba bandaka promotion na Kinshasa na TV okele okay we manje ambe okele okay yeu l'air ayé par artiste assassiné et fait régola étalé na tamoro acceptable et normal il a passé des émissions à la radio et surtout Là où l'artiste avait frappé fort, l'émission télévisée, là où il a fait les lives, il y a même des commentaires dans le reportage. Oh, Kelly Katenda Sali, 2 ou 3% Si je suis venu, parce que j'ai suivi les lives de Ferregola. là. Donc, émission offerte à ça déjà, on a, et Matisse qui déjà, ben, euh, promotion. pour ue bato bazala ebele napo eh, ezalaki donc consert ngao naozela plein te kempiaka oyo ekoratise concert ekokai kozala susu te mais sikoee qifait sa parceque tomonaki dej teli katende na kati ya sall wana azo presente bato salle bato basi babandi mpe kokota yango naopesa baindise naye siko wana toza sikoyo indise mosusu telicatende akendaki ye aza reporter Parce que quelqu'un qui a de communication, ou aga, la communication à la guérilla, il y a des la communication et la salité. Quelqu'un qui a la présence, n'est pas forcément pour les Ivoiriens. Il y pour les oiseaux de mauvais augure.

Moussala, s il s il yango sikoyo ezopesa nga juste ma raison sikoyo tokende baconcert ndenge ezalaka anile parceque lelo onooto so, expliquer nyonsowana explique. shoi voilà. te lorsque on anil un concert concert ya mpiaka po men, bo anile concer mpo na mpiaka mai fobosala ame banifo bosalabalance ki okay. ozala okay. teke babetaki daamwasinga ntu ndenge toomona awa balance ozala atmsu 7 here nduleobanda 2 here m 7 here wana pe bamona ba te eyaemonai te elaisi ba te olyaemonainde basalaia eeoreesalaiae te obbaimae ya oui. balance nde eza tetu bon, oyazana bamae yabaane ya pale de la culture abalancé ah, yango permettez-moi la totologie bon, abalancé ah, ba image wana mais bakendaki te les discussions ont été déjà houleuses avant concert ya sohitel hotel le producteur avait promis qu'il va tout finaliser avant réalisation ya ba déconcert même le concer ya sophitel otel elingaebetama te e parrapporotal bioo ajustemet ya boye lartiste amoib e preoasioabar queantatbatabrbonefoilatielisibonnefoi nay abetipremier concert mai lobi aantsaasoi tsosaa eaene ii ezalaki coproduction moko ya producteur ila une tête bien faite na ninimi ace moyen et l'autre parti ne sest pas exécuté je ne sais pass bakabolaki oyo mibedmngapesa parti oyo ya pare de la culture mais l'un set exéuté lautre ne sest pas exéutéyngonzopsase oyo ekorate mpona bato baye te dimoins bakosalaalan epuicrmoi omonin etina baconcer ba oyo ya baaeya ba00 ra ezalakakutu aoecee pouri même ata oi basali aanmme ata soki bato bosupose ke oozelaa d personne avant re balance boteikaka 0 eh, bile sa0 bie donc ifo boya parce que balance ezalaka moma culminat ya baappel ya suka po bato basa exécute e surtout lelo nde tokoma mpe na batelefone ozomona po balance motu ezongisaka susu a su le plan communicationnel po bokovanda kaa te boye toloba bon toza na 15 heure zero bie vandi i siobalance teno sikoyo r faregola lelo naeteo bato baza na mokili nini sokialobi bon lokola bie teamite nganakobetane oma acompense ina irienboasipenarie nde ga alingie indsal on latête dgenre babile eza asire te oboy oende bante ea asir te oboy kokende kosalaaa oboyoendeoe ko ko oubien yo moko oza producteur boloka toa 15 heure bie etekamika a 0n bon boibiobaaasubaance te mpo namoniconceoyo kosimba te donc quelque part tonte promo okoki ozala na mwa raison parce que par rapport bargume o pouse ezo pesa sens producteur akoki konile concert bongo te mpo na bato baza te de même mpe artiste akoki konile concert bongo te deyeoo aconcret okoloba skoyo ninintoy owanek mpona compléte ousu pouri producter atara te mo po... bavnteteu producter sokazasérier lelo nacor divoire les sectacle sont arantis par les assureursdonc po ozwa mbongo ya assuanceyae

donc déjà soki producteur wana azalaki na assurance spectacle te boliisangatenlobaza aventurier parceque de nos jour si tiesérierneaaini o okou... la, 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 la seule hose oyo assurance ekozongisa mbongo na yo fo oanule concert pour des raisons de force majeure letatlobtembabta eroso eh, eh, muo ekosalama intemperie eko muo koleka makasi mai manke ya koteka babie esa force majeure te si, si. parceque bosalaki balance te bokoampe kuna te donc okozwa pa asire te e mpo na kolaksa kaka ke eh, producteur wana azalidej na bafa ebele entre autres fer egola mpo aya na core d'ivoire il akite la france lar asali bastudio na basge mabiala ae demandano pourqui fere egoa ne pas partie directement avec l'orchestre mm. les même jour biso tobi booganis so baspectacle tobengango eza solo ya économie ya bamoyen donc fere ayana ye moko prise en charge nanu ya fere bamise bakoyaata tro jours après sejour ya spt jours so bored wango na tro jours ongane omonis epuis okomonake orchestre ya fere même liste ya bamisicien oyo fo baya producteur azalaki incapable ya kosatisfaire yango àc00 pour0 nton promo tolandi makambo nyonso koexplike eleki bien ndenge olobi conser ezalaka anilé mais lelo baproducterbaproduction ekoma producteur na misicien basilanaka déjà siko lokola ndula ebetami te fere tendeya kati yango siko producteur à perdre complètement l'intérêt de ces gens dans la vie de ces Bon, déjà, mon contrat d'exécution c'est un contrat d'exécution il y a deux parties. Il y a pas besoin de résultat. Le résultat est producteur, il y a conclu sa condition. Le résultat est militaire, il y a la présence à présenter dans le temps il Et il y a une brèche dans le contrat, ceux qui partent, c'est ceux qui L'autre partie aussi est déliée de ses responsabilités.

malobi kenavoyager te mpasee nga nazwaa totalité na kinshasa ozamona avantage nango ezo kolongola bino na bapetit ba susi ozamona ezoongoa bassi mikemike mpo mike, ozayos o bakutuka produteur bongo lokola chane lokola tn oyo ezaana baiirien a ba M -M ba mm. ba e mpe as escse poye mpe alakaki babone naye ozomona parce que spectacle ekendaka na basponsor bapartenaire donc ebusikila makambo ebele okay. ozomona donc mpo na nga naolobakake fare egola parceque onora au pas aussi besoin chaque fois des esquises ozomona le professionnalisme lelo eza eijaake makambo tou eza za ar esili comesa boye soki motu Euh, à à c'est Pour ils ont un peu réputation. Et puis ils ont sa relation n'a pas fanatique, n'a Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire déjà, fanatique, a Donc on comprend la situation. <laughs> pour là il voit il Ivoirien, expliquer ce qui s'est passé <laughs> et puis tenir l'artiste à la rigueur. ça <laughs> <y a laughs> la perfection c'est pour Dieu. biso baoyo tomekaka kaka kosala to mpo mm na -hmm. tosala tanto promo mm -hmm. kote wana tosilisi kanser ebetami te opesi baraison toyoki balandi bayoki bango mpe baabata mayele bakocomprendre sik oyo premier cansert esimbaki mai okomona premier canser oyo esimbi bakosalela ango babruit lokola oyo euti korate te yo koloba nini mpona cancer oyo esimbaki te nser wanaa liboso mpona badbr e fi... L'idée de y a voyage, oh pour faire rigoler les aïe qui viennent à Sans-Sénine, c'est sa d'abord, ils vont y à faire rigoler dans l'espace à Bijan. C'est mm. hein? -ce quatre ans après, ils ont un peu de trop. Et ça, qui bien, l'artiste, c'est Azonga Sous. Et puis, il y a mis balai, défi, est-ce que après tant au Asalazoyati, est-ce que les spectacles, les publics, tout sera au rendez-vous comme un, un concert digne d'un bon représentant de la musique on laisse na la libanda, nous on s'en est à qui ba ba défi. Mais là les défis a été relevé, ré, euh, les, les gens ont répondu présents. Le spectacle a été au rendez-vous. Les, les autres détails, oh, je n'entends pas dans ces débats-là, tout, tout, tout. On, on laisse ça grand, pour les consommateurs. Mais, la c'est Bref, ce concert a montré que l'artiste est à sa place.

le queso journaliste Ewana sera bandiko komisa kester ou kanse muta kester même ko le papa wem ba roya abandono kom sa papa wem bo kanse muta papa wem toume ka ko landira so tolo tolo me to komi fo sikoy u na concert Ewana lorsque l'artiste la, la chanta, regarde moi scène improvisation communion oyo nalobaka art eutaka na âme babengaa bavre tale artiste basengi bes azongi avandi likolo logo ezalaki prévie te naetoae pazalababongaktimo tuta likolo ye pa eza bavrai bl nacubi te nayobanin o ndenge avandaki na loganat

<laughs> zoom on mm. si que dans exemple il y a que mais bref pendant le bacca tu un conseil ici les publics au rendez-vous spectacle donc bien caros qu'on a remarqué que vraiment bah Ivoiriens bah on le voir dans pas le quoi bah, bah congolais oh, mais on est dans Congo briste donc bah ivoirien ivoir Côte d'Ivoire Angola Congo Brazza Tanzanie wna mpenda tyabaiviren mpenda balingaka rumba nde congolais alingaka fufu mm. po, niosu, yabbi, Me, konle, so, pese, a, o nyonso ya biloko ma congolais so opesi ye frit aolya na ye alya mpena vatananaolya t a misiki na ya fufu donc rmba eya fufuso beta misike ya frit ah, fo luesika balyaa En tout cas, merci beaucoup tantôt promo. Un dernier mot pour l'occasion. Merci à toi. Merci pour l'occasion, pour l'éclaircissement tout ça là. Et s'arrête à point de vue. Ceux qui estiment et continuent à croire que Féré a annihilé qui ponde un piaka, tant mieux. Bah alimenter, bah perception des masses. Ceux qui pensent à Bongo, T'auxons à souawa. Tous en soient sincères. Ceux qui te convaincus que oui.

moto mesanisa kosepelisa biso covid oblige tofandi na bapale alors na bana mai to bozala bien prochainement